Bongo na poto en échange de mbimbi na kin tolobi Nazareta, c'est vraiment du sérieux. Donc Nazareta ils ali solo ya mbimbi na système en bongo wa chingom de tolo ba toujours bongo chingom ezali ba bongo auto négligeaka même un petit rien, même un petit ya mukier okoki ko benga ndeko na yo Porsche aroya azui pona ko makoyede ba ndeko o bazana Kinshasa kuna poto servi bango mbimbi. Donc tozo banda à partir à 10 dollars tilikolo obengi obengi ndeko na yo aye azui na kini ba ko servi bande ko na yo mbimbi. Bonne année à tous, tolobi na la fête oyo ya fin de l'année. Toko papa ya fraîche ngulu, toko papa lisusu ntaba nangombe e Nazareta okwei batiki yo. Donc Nazareta tozo la bino ebele pe sa biso confiance. Merci na ba oyo nyonso ba pesi biso confiance même na ba pays étranger. Boya boya ebele vraiment Nazareta c'est du sérieux. Nazareta ye nzale sili. Bana mama bozali hein famille bota boni bino kuna nzambe a pambola bino bongo yanga ba jika shuba jika fan ba jika love ba jika family and sister boni pe bino kuna nzambe a pambola bino amnesa mondial international mokili mobimba la paparazzi de la presse autrement dit bo solo na YouTube boza la kaka scotché branché cimenté na ijika bébé amour tv makambo ezali bana mama kolala kola muka. Bana mama kolala kola mukato mona ke mission mokezo bwaka beaucoup d'encre sur les réseaux sociaux tozana des émissions toza ki émission ya Olga Kabelo o ya lobi ke muninga o bazana ye Mirinda baso ki na ye na tribunal a pesi raison avant ke basamba toza pe na ndeko na biso o akufisi mobali o babwaka ki ba video na ye ya mutakala bato balobi abomi mobali na tension toza pe na ye kaka lobi tokoka ikotu kochayete yango lelo tokobanda na likambo ya mabenita pongo toko shite na Olga Kabelo po lobi tolobaki makambo ya Olga et puis tokoka ki ko shite te epai ya Benita. Bana mama kolala kolamuka likambo eza boye tokina na likambo ya Benita. Likambo ya Benita ezo tokoto tokoto bandeko mobali bazwi position yebake bozaki na ndeko na bino o mama na papa batangisa bapesa ba valeur kobima médecin eza wate hein yeba ko sali école primaire o sali secondaire o ko sala ndenge biso tobenga na kitsa humanité o silisi o kei lisusu université na université wana tang o silisaka o sisi o zui licence te mais faut sala doctorat e ba koma pe amikolo hein donc faut o ke no sasko doctorat lisusu université sociale ici baninga mso ba licencié ba ke te ya lo ba sala sous doctorat aki abimi docteur en docteur en to ebite so en pédiatrie tam so abimi docteur abimi gynécologue ainsi de suite et j'en passe bande ronanga c'est que batu bazinde ko banga lokumu o batu so ba la famille batali bota ba uta na famille bien eh ba bande kwa gintsa te bande kwa docteur. Bana na ye ton père qui yo tam suna kata ndako no papa na ba, papa na mobile no pasa cuisinier eza un problème te yo tam su mobile no lo kota ba fulu li bande eza pe problème te tam su mobile no gigolo muta mtana kalta mobile na tam su mobile no sala kata fini kara mobile no grand sa père mais bana na ba tuni bango eh bana ba ba te mobile no sala wape bana na swati bon papa bina zana mon père c'est un docteur c'est un médecin eux qui sont bongo famille en pifomoko ya bongo eye kokuta ne mobuta lobia ki comprenez mon émotion monguna swinga na tango faiblesse na tango faiblesse o papa ntsa koma ikobela
nous répondre sous ma lampe à Hérozoa. Ndenge batwa le banga été. Boyo banga été batwa bi Hérozoa. Keba na ninja. Chance loko pamba azuyé na basuka na ye. Ndeko moso la sepela. Ke na zui ndeko na zui mobali moko. Azana ba valeur. Tamsunga mokili ba sekara ngai. Babenga nga Marie Kouchla. Eke mobali azui nga bwa kisinga. Tamso na vina ngana bimaka na ba voyou. Mutu moko ta futela mama na nganda ku papa tsa ba no futela mama nda. Mutu moko ta onora nga futela nga biye ya poto. Bana na bota mana kuta ta na yaya médecin te na famille na nga. Na ye ko zwa. Mobali ya médecin, docteur. Na ye ko zwa mobali asa na valeur belo bazo considérer ye mama. Na mesa na mibali o petite e china mobali wana oyela nga mwa pa mbache mibali ba oyela nanu mbacha jin mengana eko zo mobali moko azana mapango mobali atanga ba considérer mibali mindele ba pese bonjour azana carnet d'adresse ya musalo bien carnet de service o azo kanga ke j'ai un rendez-vous avec un patient j'ai un rendez-vous avec une malade siko yo ko sakanela mobali ya bongo yango ba lobby Soko kuti makako eh Azana misu poti kolongola ete poso ke amoni ba yebi poko makako azana misu poti nzamba ke la ebongo tika e Soko moni osukoli elongi amoni muto beta mbata li bosoka yo Soko kuti mutaolia na se kwanga nali kaibu tika matisa ina mesa bolimbisa nga terme ba ndenge ba mongo ba vraiment senti so olia na se kwanga Yo lobite mosenzi longwa na se matana kiti. Matana mesa. Au bambo fourchette. Aye baka fourchette te. Ndendenge wana. Bato yo batu mususu ba bongi sara na vi. Yango moni batu mususu ba linga. Mwana nga za medecin. Aba la kafi mwa infirmier to medecin. Mwana nga za PDG. Aba la kafa mi ya batambongo. Batambongo emo ba boye kana bango ba biloko wa buzoba. Ako yo zo mutubongo na se. Amati se likolo. Biso mo bata mokili kutu. Nzambe to ndongo to baka aloko taka na se atomboli likolo. Bongo nzamba loko toka na sa tombolo likolo. Nzambe kutu zaka ingrat na ye. To zaka ingrat po na nzambe. Totu na nzambo sale langa nini nzambe bakise langa. Ti lelo yo toko kako sala luange pa nzambe te to senga keka pesa nga boye. Mobose niko yano na poto senga ka visa o lelaka nzamba pesa o visa. Okoma na poto koma oluka mobali obose na visa o nzamba pesa yo. Okoma ko ba nzambe ndeni o sale langa nga ite. Bata misala mabeba o pambo lama. Ba priya na biso nga na yo. Nga pena olongo ate eza pena nga. Olela rapoto ba mususu ba mikonji mususu ba ozo visa te ba o refuser ba yo ozo visa olela nzamba ale ki saona mayi wana muneno baninga ba odinda yo odinda to leka na mayi ya grèce okoma na poto lelo munoko bande onanga ezaka bon lelo to moni nde ona biso mobali akufi tonton na biso papa na biso ya ginza Benita koma kolela kaka mama lelo to bakito osaya ko seka bolimbisa atama tangeza mobso to ara ko seka mo muketo cha mo loyenge po batipe batika kolela Benito lalela mobali akomi ne ndunda ndunda ngo ndunda na yaki kolamba Benita ndunda ndunda ngo umelaki sokali yaki ndunda na linga bika yango yo kangama ina ndunda wana Benito lale la mobali akomika yanta limbisanga ye osalaki nini po yanta koma na niveau wana yanta limbisanga parayo ndenge toyoka mwasi anokota mibali na ndako ne bato balobi mwasi anokota mibali na ndako mwasi alalisaka mobali na salon yalalaka na chambre tala mbeto kitoko Sikonga na tuni, muta maladi. Na mutu oya zana bon sante, nane rola la plasa bien. Toke na gana ba opito bande wona ngangana yo. Tokutaka, un malade, un patient. Balet sa kena mbeto, omi ba mbeto ba maladi wana. Ba mbeto ba to ba bela. Ezara rekomande.
tuna biso batoto ko tata ba place wana ezala moto asa aide soignante garde malade okomona surtout na ba garde malade nanda ko bazo recommander moto ala la suna mbeto normal te ala la bo simba bokibi obabenga li medical moto so bela. Il faut aller à la médicale. Pour la médicale, il faut aller conforme à la vie. Donc, il faut aller à l'aise. So mais Benita, il faut aller à la salon. Na salon, mingi mingi zara moi ma lili. Benita, il faut aller à la salon. Or, il faut aller à la salon. Il faut aller Mobali wana bengi saki ndenge Bible lobaki ke David tanga komem mukolo batela ke jeune fille moko po a réchauffer nzoto. Benita komolali sa mobali libanda. Benita komolali sa mobali na canapé. Muta malade azolala na canapé azolala na salon. Muto aza malade bapekisa ke ba choc. Benita komo choqué mobali abimisa sex type na ye. Po na ye, adinga ki mobali wana aza la prespite na la mort. A priva ye bana na ye. Ehe, bandeko, tambwa na mokilo mouna makami. Yon mi bali bo mouna rabongo. Omo bilo mi bali bo mouna rabongo. Ozana mwasi moko yo zana 40 ans. Ozana 45, ozana mwasi no aza 40 ans. Aza jeune fi na yo. Yo bo yinga yo te oko kisi 40 ans. Nga si kolo kwa nana 45 ans. Na mokolo na 5 ans. Na okilo luka mwa na 30 ans. Eh, yo wasi bo vivre. Te. Tindenge, nzamba sa, apese wa tumayele basa la chaussure. Libala babarongo chaussure. Omuna ozui pointir na yote. Likolo ano ozui esimbi yote. Moutu so azui chaussure, moko tenga latara tam susu 40. Azui chaussure mwa 38, likolo elenga ye. Ata 39 e kotate, ata 39 e demi. Loba ata kute za la 31, 40 na mwandam. Me yase esimbarate. Likolo ezo kanga. Eh? Omoni chosuro e kanga ka. E salo lokolo pasi mwayo bine zate. E salo kwa muta yo ki posa ki neko se soulaje masube kangi e mutu wana zara mal alez. E salo kwa chosuro e kanga yo. Omoni chosuro e leki yo ata. Ola ta 40, ba pesi yo 41. Ola ta 39, ba pesi yo 40. Ah, autant moi, on va t'en bongo, zo le kayo, moza na pas cité. Yango anape li bala, ba komparangona li bala. Omoni moi si, a cause ana 20 ans, azumo bala 21 ans, a moi, a leke na mboula, kitoko, bidou bra l'amour na pas d'âge, talaka chaussure. Moi sa cause mobali, moi sa zana na 20 ans, azumo bala 25 ans, oui, a leke, mais a okumba ngo, benda nango. Mais zoa si koyo, yo la tara 20, donc on a 20 ans. Zoa si ko chaussure à 19. Eh, à ta 19 et demi, kangi yo makolo. O koko temo te, oye bien, o ko longo la, sapato e kangi yo na hiver, o komo tambo a makolo ngolo. Est-ce que boy bang? Sapato e zo kanga yo, longo li ango na hiver, o komo tambo la makolo ngolo. Po na nini pasi e leki yo, komo boate. Et puis chaussure e leki yo, o eza mukie eko zoki sayo ya roba baka mutu fola ta pointure na ye ata pointure mulaye mozo kene na mozo denda mero salo malte o ya mukie ko soki sao ndero na nga mwa si mobali surtout ba ndero na sa mibali bo revara bo bala bana mwa mikie bazane kar na bino bo ka sa keza sucre me na kata nda ku bo ka ngai bo ebyang na kata nda. Eh, moi, si wana, a okipe yote, azana pose ya mibali na libanda. A koutou nan vina yote, mouno kone bi misa sola bampaka. Sola mikolo ya mikuli. A otalo boye ye mibali na yeta msa zoka libanda bahana baba suki apembe. Te yoso bi suki apembe. Azo simbo boye mouno kone, a o degaje mal. Loba batu mingi bavanda rana bino fimo asa buli sana ye bele malgré to aza aja mouketa msoba ye baka yena aja 10 ans. Asala sala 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 lembi tamso ko vanda no kaka mais suka suka ba mema bino na liwa pona nini amour ezate neti Benita wana asala dia ba vina ye ye moko ta linga ba fimu ba garçon moins âgé que ye ake no vanda no papa nta pona mi bomi avant boende ona biso mobali papa pona mi bomi avant boye tande abane ko se passer comme un bébé na kote na yo.
okufi omoni ba Olivia te okufi omoni bana na yo te Benita boya alinga yaza la mwane pa na yo Benita toke pe kote na yo le bien malaki e se profita te Benita o mato kita lobi olela o mato kita lobi ozane sengote O mato kita lobe rozana la joie te Benita. Carme zali eh. Eh mobale na meminga poto na lekeli na zo mukanda. Na mona basi bele ba china ka mindele. Basi bele ba sala mindele ba kufa po ba mindele ba koko bazo ba immeuble. Benita na mboka Belgique to mona basi na bakoma ba alcoolique. Parce que nda kwa mundela lingi nda kwa mundele koma ya ye Benita tuna. Ndeo mwona kabasi msua vitrini babeta mutu, bakoma balkoliki, bakoma na bangi, bakoma batumoko ndeo so mwona mutu asana mbongo me makamwezanga tina. Bambongo bazua, bandaku bazua ya mindele, swa disaba bongisa fami. Obotami na fami povre, oui. So obotami na fami povre, luka. Batumusu soba luka na mutu kina mwaba bongisa ba fami na bango. Ezate so bosana obota na famille pauvre fo ya e pa ya papa ta exemple katolobi fo ya pa mobile moko za na mbongo o profiter na ye po yo zo bomengo na ye Benita so ngoro za la mwasi ya papa Gintsate o lo pese ba choc te mobile na kufina ba choc boko ki ko lo ba nyongo nyo so bolingi ba choc le kaki azui ba choc ya butu pe na moyi Bande Ronanga, c'est triste. Et quand Benita épais sa leçon, épais sa leçon, épais sa yé yé kuna leçon. Le kamba Benita. Et ça li pas si pe mawa. Le kamba Benita, et zo ki si biso mo tema. Tozo yé bate to bunda wapi. Tolo banini. Épais si passe. Le kamba Benita. Osomon. Le bien mal acquis et ses profits ratés. Naebi ke pla passe za na Congo, mais batumi ba sala passe a Congo et comme na bango enzela moko bango bando sa buzoba. Et comme na bango enzela moko bango bando boma batu po bazwa. Et comme na bango enzela o bango bando sala malaria ya batu te. Te. Carmeza. Mutwana oyozo kino baby sabomo ina ye oyebite famille pa uta na ngota musa uta pe na famille pauvre kozweza ko bomba olie mukyo chiki ebele olie mukyo chiki ebele ndeto baba Congo bavwa maka olie mukyo chiki ebele olie mukyo chiki mukomso ko koma vwa ma bande onanga yango wana likambwa Benita epesi biso pasi pe mawa ndeko Yo le lopozo shina bato. Fungo la mato yoka. Tala papa wana lali. Kole la Benita komika ndunda. Ndunda. Papa nza limbi sanga ndunda. Oyo ya Olga Kabelo ndeto zokota. Olga Kabelo. Afingi oyezali. Olga Kabelo alubi azo tine la bato wa copyright. Olga Kabelo bato wa kote laki. Olga foza rana position. Na vie zara na position. Na vie. Et puis, si on a dit que le balou là, maman Dorcas a dit ma bête, tu es habité. Tu es comme le balou. Ah, Ndeni ya yeko finga maman Dorcas mbala moko. Mais o mirinda sala ye. Yeso mirinda finga ya rara ou lela. Libo soa lela ka. Na lingi problème te. Yami balea bimisi ba ojo alobi a signé mirinda. Azo kende tina l'état. L'état yango lelo ayoko pesa Olga raison ayoko pesa Mirinda raison devant avant que tout l'état ngana loba mingi te bango moko bafani ba loba ndeni ba sepelite ngai te bola na bokimi tuntu kakaka S'il te plaît, s'il te plaît. Ah non, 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 non
c'est la hypocrite, hein. N'a vraiment la peau. N'a vraiment la peau, nana. Hein? Bandego bazana des. Ba li bonne, ba lobi ba lembi, hypocrisie, oyo, le lo ba kote liyo, tantôt plutôt, lobi okomi ya moutou moussousou, ba lembi, ba kom ba li bonne, ba lingi ba pasuka. Eh? Ko eza pasi pe mawa bali bone ba komi ko deside ba boyi na bango ba boyi bo soto oyo lelo lobi se la famille to lembi avou le clavier.